Yekomi tango malamu oyo bakinwa na bakinoise ba préféré na bango kolanda tope kozela magazine d'actualité Kashiba oyo ngai moko Luki Gilo nazalaki na fière na mwa lolendo ya kokuta na bino liboso ya ba poste téléviseur na bino pona yeko redémarrer monde ya communication na tomel bino banson bolandi malamu tika to fongola basango na biso ya mokolo lelo na quartier Mitendi précisément na commune ya Mongafula. Likambu ya ba conflit oyo to ebite soki ekosilaka mokolo nini awa na kati ya engomba mokonzi Kinshasa tolanda elema oyo signé par Hervé Ngoyi tolanda arbitrage yango ebeta mijifer oyo le tri nyose bina na mposa likambo ya ba conflit oyo to ebite soki ekosila mokolo nini awa na kati ya engomba mokonzi Kinshasa kotala pe kolandela kaka boye bokomona ke esika oyo conflit ezali tala lokola batu basomba mapangu na bango uta kala me komona sango moko abimi na esika oyo alobi ete terrain oyo ezali ya ye asomba yango banda kala me toyebi te soki asomba terrain oyo pai ya nani population oyo bafandi na esika oyo basomba mapangu na bango bazali en ordre na mikanda na bango me babimisi bango na kati ya mapangu mpe babuki bandako mosusu ya bangar oyo batonga na esika oyo epesaki mpasi mingi na population oyo bazali na esika oyo bayebi te nani oyo ateki mapangu na bango epai ya sango me komona ete chef coutumier oyo afandi na esika oyo chef Guy Kinzonzi ntango totunaki ye alobi ete ye ayebi sango te ayebi te soki nani atekeli sango espace oyo boyoka population oyo bazalaki na esika oyo ndenge babetaki sifle nyonso ebima na mpoasa awa toza na quartier ya Mitendi problème ezolekela biso awa problème ya sango biso tosomba place oyo sango abimi alobi ke place oyo ayo eza site ITC me ezalaka ferme ya bangulu ya mahonda bato oyo bayebi awa bayebi ke ezalaki ferme ya mahonda mahonda atikala koteka place oyo te mpa sango sango aye biso tosomba place oyo bakateli biso baplace ye aye alobi ke place oyo ya ye yango aye abuki ntango bazosamba tribunal eza kuna nano ekati te ye aye abandi kopanza bangara bato bato bazolala libanda tozoki na minduki basoda tala biso nde tozoki tokatani katani makolo awa mpo kaka likolo na siti oyo yango nde ayaki abuki batola bato mpe batoli porte dispari donk ateki mosusu na bachevron ateki nyonso donk eloko moko te eza awa donk abuki nyonso bakonzi batalela biso likambo biso toyebi katolike ntango asombaka place fo aclotire yango atio bia kuva na kati me oyo eza biloko ye alinga sala yango na moyibi ya ye moko asomba awa te alobi soki tomeki akoyala bakuluna bato bakolala awa baboma bato atie basuspension de travaux akale pululu akofutela awa donc place akokende eza te nazoyungana na bana nazemi na mokumba place naokende ezango abe pululu ye mutu aye awa abotoli biso baparcele akangi bakumbi na kati ya bandako tosomba eza ya ye te tosomba epa mokolo mabele makambo eza na tribunal tozosamba tozosamba ye aye mbangu aye oyo te na gagne ne aye ayekozwa mabele aganye elongo moko te mpo nano bakati te basali babuki bangar nyonso eza lokola 50 ndako ya bangar babuki bazwi bangar bateki sango azwi mosusu atie na bajipe na ye akee nango na ndako na ye mwana ya mokolo site atoana site ya mahonda ngai kombo na ngai Elize mahonda ya ma grande surprise sango aye abimisa bato ateka abi place oyo nyonso eza ya ye mais biso toyebi ke place eza ya biso espace oyo eza ya papa na biso eza na kombo na biso sango aoteka na kombo ya papa na biso eloko bazalaka na donation ya 4 hectares oyo eza 1 hectare sikoyo tokamwe akokota awa ndenge nini donation na bango esukala na 4 hectares eza likolo oyo eza 1 hectare ye akoti alobi espace oyo nyonso eza ya ye tozozela justice akata mpo sango aye abandi kobuka bangara longoli atie bakadena partout yango eza nini na ba oyo batondi na bafalanga na baposhi toyebi te soki justice oyo balingi bakomisa yango ya bango mpo bazali na mosolo populatio oyo bazali konyokwama na esika oyo mwa mbongo na bango ya mokie bazwi mpo na kotonga esika
bafanda na libota na bango me botala sango nenge abuki bandaku na bango pe abengani bango na esika oyo toko senga kaka na justice congolaise etelema na esika oyo batala banani oyo somba esika oyo na voie normal pe bazali na mikanda na bango en ordre to landela balandela yango malamu pe sa raison na ba oyo bazali en ordre na esika oyo po bakoba kaka na kotonga bandaku na bango bafanda na libota na bango dossier oyo toza kotalela pe toza kojimbele.